Bonjour bandeko, soyez les bienvenus na chaîne Maman Lydie. Lelo to toloba kaka likolo mokie mpe eza lokola conseil. Conseil na mibali oyo soki boboya na mwasi opibiye ye to na basi oyo soki oboya na mobali osambwisi ye obandi kofinga ye. Bandeko, bolingo ezalaka me soki esimbi te batikaka batikaka me kosambwisa moninga te mpo moto na moto esika akei akoki kozwa oyo aye tomoni awa na tiktok feli tigre akomi kolela karine na banzembo libela kosambusa oyo feli asambusi karine abimisa na bavideo ya karine donc tolobaka feili azalaki na bolingo ya karine azalaki na bolingo ya karine me azosala kaka neti alingi ye te neti alingi ye te neti alingi ye te na ndenge bando olobaka héritier atindaki ye azala na karine mpo karine alongwaki mpo asambusa karine me na motema na ye na bolingo na ye feli na tiktok na ye aoti banzembo omo banzembo totya banzembo oyo moto mosusu atie nzembo me nzembo wana eyelakisa eloko oyo azokanisa na motema na ye eyelakisa eloko akenda kanisa ntango kangi na bali botie o oh, na rate vraiment moto mosusu osambwisi ye opesi ku chance yokanisi na bisi mutakala na ye bato bakolinga ye susu te nzoka nde na mutakala oyo obimisi wana yango bato basepeli na balingeli ye balingi mwasi wana to na mutakala obimisi ya mobali wana yango bato balingi ye basi balandi mibali wana bandeko so tokabwani tozala na kimia okabwani pesa moninga chance esika akei yo mpe esika otikali sala oyo ya yo bokomi bacamarade ba bacamarade te me binemi te soki bana baza na kati bano obengana mpo na bana ezalaka bongo sofeli ntango libala karine esalami akomi koregrete c'est trop tard na banzembo azotya wana hmm? bandeko so libala esimbi nango te bokabwana na kimia kosambwisa moninga te neti ofota mwana mwasi bana mibali nyonso bana basi biso nyonso tobotama mpa mama mais ntango yo osambwisa foto ya mwana mwasi ya motakala osambwisa yango oyebi te ke directement osambwisa mama na yo to bandeko na basi fo koyebaka na motu eza lokola osambwisi mama na yo siko feli kuna komi kolela ya bolingo na ye na tiktok eh. bota nzembo afali na ya kofi nde ezobeta kuna bolingo azolela bolingo na ye po banzembo elakisaka karine abali le 10 ye le 12 le 11 banzembo wana ezotiatia wana elakisi nini bandeko tozwa mayele tozwa mayele karine fe.